Ah ouais, pas de souci, on est ensemble. On est toujours ensemble. Ibrahim Nzambe na nyonso pe santan on est Makambo. Ma Charlotte et Pigeon Verte Balobi. Troisième vague à coronavirus est donc bana nyonso to pe santan photo mi batela photo mi lengela quoi. Kaka ndenge zalaka tobo sanité. Fabrice Dibasana yo yebi. Ma Charlotte Pigeon Verte na Londres. Ibrahim Nzambe na nyonso mokonzi na bango moko. Ah ouais, kaka ndenge zalaka. Tobo sanité basalam tout na ba o nyonso ya biso ya pesa ntango donc ansindosi mobosa kilote na bo sanité place aux alliés bébé be secteur donc pesa ntango toujours en avant pesa ntango toujours en avant balobi il faut se protéger toujours tant moni artiste na bino bien caché kaka ndenge zalaka indusa to pesa toujours indusa mais lundi lobi makambo. Lobi Makambu, Ibrahim Nzambe na nyonso, lundi, chaque vendredi, chaque lundi, Makambu. Donc, toujours ensemble. Merci beaucoup. Check.